Balongi. Obeta na chichi, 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 chichi. Olga, Olga, Olga Kota. Voilà. Mamela oyo moko moko ikapesi amela masanga te amela te likolo ti allemagne Ndenge bobenga biso mpona perike wana bakikoko esili boya osombaka boya osomba na pandora en tout cas faye bakikoko orate esili find out likolo Perruque na ye esili eza su te mafifi to mokozwa te naozonga na mbongo nzela mare voyage so olingi na ye ya pandora karini yeyo toli na ye bino yango pandora Fallait ba koko nde ye yo nde oteki neti na film esili mamimi mwasa pa Cyril orate esili la deuxième tour osepela lelo kosomba na kosomba Yanga mpe ezalaki moke efaki osalelaka nano yanga mpe ezalaki moke efaki osalelaka nano nakenda napesaki nanga na nzela tozawa Olga Kabelo Olga Kabelo azalaka na su moko soki omoni bakamera mosusu yango tozo hésite kozwaka mwa bato mosusu parce que nauti operdre trois chaînes donc na pede trois chaîne oyebi ke chaîne na biso yango elesaka biso mais sikoyo yango bomoni ke toye awa mpo na olga kabelo olga kabelo asangisi bomoni bajournaliste bomoni batutu bainfluenceur parce que aza moto ya bato na kabelo na monde ya kabelo awa na europe tozalaka na motu moko sisi mokonzi ya kabelo mokonzi ya kabelo eloko mosusu eza nini olga kabelo ouverture aosala lelo azoteka kabelo ya prix nyonso ezala ya 20 euro ya 10 euro ya 5 euro ya 100 euro ya 1000 euro ya 2000 euro ça dépend ya qualité oyo olingi en plus olga aza social na social na ye wana yango aza afongoli motema mpo na motu nyonso donc yo moto oza na belgique wana allemagne na suisse na angleterre na états-unis na canada baobongisela nga partout nalata papa jise na biso yeyo maboko oyo nzambe apambola bozwi mama ebeteli yeyo hmm, mosala eza awa bandeko na nga moto abongisaka pei koleka papa aza te bango nyonso babana jiba bebe wana nde makambo Desculpa, makambo elobamaka pardon. Amen, amen. Amen, amen.